Yaya mokili oyo etonande makambo ya solo mokili ezali na makambo ya kosakana te makambo oyo tomonaka na mokili oyo soki babeteli yo ozali kokanisa lokola fiction lokola ndoto nzoka makambo ya solo tala makambo oyo eleki na mboka France na février oyo okondima te mama apesi lisolo papa Fisto beta lisolo ya mwana na ngai Arnaud po akutani na mwasi akufa ya mundele azali kolela la mama tikolo babwabi oui papa biso tozali ba chrétien catholique tozali bana ya lemba mais famille mobimba tozali na poto Arnaud aya mwana aya poto mwana mukesi kabwe Arnaud akogesi 25 ans d'âge yaya Arnaud akutani na jeune fille moko ya ba 21 ans 22 ans d'âge avandi azali kolela na centre commercial Châtelet de Hill avandi atieli moko itamba azali kolela Arnaud amoni mwana mwasi ya mundele aye abandi ko consoler ozali kolela nini tika kolela sala boye tanga atikisi ye kolela ba pesa ni ba adresse ba kutana na kwa koluka yo mwana mwasi oyo na kombo ya Keila apesi Arnaud adresse Arnaud akende pa na bango kotala ye boye akuta batu balati bilambe ya noir basoko bana immeuble nzoka mwana mwasi ya mundele wana azalaki ya kokufa akufaki nini akufaki ndenge nini yaya nayasi bino kindoki se déplacer na Afrique ekomi bongo na mikili ya mpoto lisolo la somo boy o lisolo ya somo yango tokobetela yo na première session na biso ya mokolo ya lelo yaya pasi pe mawa bato badindi bongo na fleuve Congo inondation te kasi bakano rapide po basali transport fluvial yaya ezali koboma bato epesi ngai pasi mama oyo akufi ye na bana na ye mama abiki me bana bakufi epesi nga pasi ya kosakana te tokosolo yango awa na émission ya lelo zando tokanzaki zando esila nzoka zando esila te ya mboka na biso tokomona makambo de toutes les couleurs ya zando nzoka esila te balakisa biso kaka parti na parti mosusu esila te bandeko oyo babimisi vérité baleli tala zando obamisa oyo voilà zando oyo esila te tokozongela yango kaka na émission ya lelo toyebi ke bayi katoliko bauti kobukisa bongo leader na bango papa wa Roma akufi kasi epesi pasi na exposition ya koro ya papa wa Roma bazo ko permettre mindele kaka bakende kotala mutu mbuna yo kotala ndoto ya papa ya Roma baboyi kotala ya quel niveau ya racisme makambo ya racisme oyo kosila mokolo nini na bendaka yo mato yebisaka bana na yo ke la couleur noire est la plus belle peau du monde tala sikabwe est-ce que sikabwe papa ya mutu mwindu akobima soki papa ya mutu mwindu abimi zuri ya pa kokufa tokolinga mindele bakende kotala to tokoboya yango tokozongela yango kaka na émission ya leo tande ko aleli Parce que je suis noire que je ne peux pas dire au point certains films, un homme en costard surgit, sortir de avant de disparaître. Voilà. On va développer ça aussi dans cette émission, mesdames et messieurs. Mbote na bino bandeko balandi ya radio ko télévision bisika nyonso to bozwami merci na confiance pe fidélité bozali kopesa programme oyo radio lokole masolo epai wapi tokutanaka chaque fois pona kosolola makambo ezali koleka na communauté na biso africaine mingi biso ba oyo tolobaka lingala kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek ozali ko na biso ozala na Kuala Lumpur ozala na Égypte ozala na Maroc ozala na Rome ozala na Suisse partout na Tchécoslovaquie yebisa bandeko première session na biso ebandi lelo bana ya Hollande mbote na bino bana ya Zurich mbote na bino bandeko nyonso bana na biso esika bosai bana ya Maroc ya Égypte ya Algérie Mozambique Swaziland Botswana to bandi émission na biso ya tongo ya lelo kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek na yebisa ka yo soki ba liboso yo otala biso yo kokosala yo
au s'abonner, ceux qui n'ont s'abonné, et puis à part que s'abonner, ceux qui aussi au fini bon cloche la notification pour la attaquer ma programme nabiso ata mu kete. Yaya kaka makambo to bana ko kanta liboso makambo sala makala fake pardon na poto et koki ko sala mate. To bana ko kanta ki makambo oyo ba noir basalaka mindele basalaka yango te. Ndenge balobaka au fil du temps on va dire qu'on comprendre que na batu mwindo na mindele tozaka ka ndenge moko kasi mutu mundu alingaka mundele fort mundele alingaka mutu mundu te je ne sais pas pourquoi c'est pourquoi na bas âge déjà ba parents soka souhait ya koyebisaka bana ke la couleur noire est la plus belle peau d'ailleurs rappel noir te ba ba batu mundu te ba mundu est-ce que ndenge ba ba mundu ba benganga mutu mundu eza ba tengo mundele ataka ba appellation na pona ko dominer biso s'il faudra que ba sage africain noir bakota baluka couleur musu ya peau bakoloba yango peau mawa ya histoire to kobetela yo esalami bongo na France na Paris na 95e ya mwana mobali na kombo ya Arnaud akutana na mwasi ya kufa ya mundele déjà oyo basololi makambo eleki ndenge ni ya salaka attention mais ça quand chaque fois soki obimi yebisaka pe bana bo bimaka te sans avant avant kobima il faut kosambela kotika nyonso tuna maboko ya Jésus Christ maboko ya mokonzi bakila Jésus Christ azalaka brillard liboso pe na sima barrière po oyo okutana nzela oyebi te mokili oyo etonda nde makambo est-ce kokomi c'est que bien mutapesi solo mama ya ba Arnaud papa Fisto mwana na ngai komona ye Arnaud tozali bana ya lemba tuya na poto nzaba sunga biso tofana kana awa na poto na si bana. Alors Arnaud azali parmi bana nanga oyo ya suka azali 4e. Arnaud abane okende université Arnaud azala ba afisi université abe okende siko bon musala c'est trop dit parce que ba confirmer été abe okende stage Arnaud asalaka na banki moko songolo na Paris wana otanga komona yango te et puis kombo ya mboka tokotanga te po ba autoriser biso te wana Arnaud mutabeti bango na chemin Arnaud na retour Arnaud tanga azali kozonga bandeko oyo bazalaka na France bayebi ke na ba centre commercial nyonso tout ezalaka na bisika moko batiaka pona ko charger téléphone. Alors Arnaud téléphone na ye ekomaki un peu déchargé. Arnaud s'est dit voilà na kota na centre commercial oyo pona na charger téléphone. Comme il y a centre commercial en plein Paris, comme on a au centre commercial des Châtelet. Eh ben de quoi France, des Châtelet non, des Châtelet les Halles. Hall to Hall. Voilà, toi en France, à Paris. Donc Arnaud, alors bien à côté de la centre commercial les Châtelet, les Châtelet des Halles pour na charger téléphone nanga. Pendant que Arnaud à côté qui wana azuko charger téléphone na ye atali pembeni amoni une fille à vingtaine entre 20 ou vingtaine azali kolela atie mutu na se ya mundela ye kolela azo lela pela sérieusement boye bana o bakoli na mikili ya poto bakoli na Afrique du Sud bazaka ba camarade bindele bazaka na complexe on ati bango monga mutu normal ba bike mutu akoza la mundele mutu akoza la indien mutu akoza ka complexe te bango monga normal biso ba oyo tokola ka bindele bazalaka te ozomona mundele extraordinaire mais bana o bazokola esika mundele bazalaka babona ka mundele extraordinaire te est-ce que na kosi baya basi baya mbala na kosi bokomi hein voilà approchez pourquoi tu plais comment tu t'appelles qu'est-ce qui ne va pas donc abandi ko sala ko a consoler hier il va 25 ans jeune fille wana azaki va 20 21 mois comment tu t'appelles parce que comme na Keila tu plais en quoi après ce qui réseau ya malonga te ameki ko consoler Keila wana atikisi ye kolela e babandi ko solola atuni Keila wana Arnaud atuni Keila ovanda kawapi apesi adresse en fait quelque part na 75 hein bandi ko Paris na 75 avant 75 apesi adresse quelque part apesi une adresse complet na ba numéro ya téléphone ba s'échanger yango ça va je peux passer te voir à tout moment Keila kutu mundela abino tu peux passer même aujourd'hui à pas tout ça en tout cas au consoler ngai abino aujourd'hui c'est un peu impossible demain après stage nanga na koleka na kotala ça va ba keipe oyo akei oyo pe akei Arnaud pa comme na ndaku abete ata mutu moko te ya kutena na film ko ya mundele ko so peut être
on a copain, copine plus tard, on peut se marier, il n'y a pas de problème. Lobby, après stage, Arnaud a na 75 ya mokili o eza na makambo. Mokili o eza na makambo. Soki le kambuna ne komela yo te, ozomona lokola fiction, ozomona lokola lokuta. Kaka soki ekomeli yo nde oko comprendre makambo susu tolobaka ezalaka ya solo. Arnaud a na 75 bandeko. Akoma na 75 kuna na immeuble oyo Keila apesaki kombo ya immeuble yango oyo. Akomi na se immeuble boy. Azomona batu bazobima balati mwindu. Batu bazobima balati mwindu. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Siko, tant bado sila, maman amondi quand même amondi jeune garçon, amondi aye, à tout moment là, s'il vous plaît maman, ah vous avez numéro un tel, c'est quoi le problème? Maman kanisi loko là, aye aza camarade ya Keila moi na bien sûr. La Keila. Maman wana akutaki ya mundele wana azali bien sûr que maman ya Keila mundele wana. Abi est-ce que Keila afandaka awa apesi na numéro ya appartement? Oui, Keila afandaka awa. Non, on a rendez-vous avec Keila. Est-ce que je peux voir Keila? Maman de quoi tu parles? Abi non, je vais voir Keila. Oh, quelle Keila? Keila oh. Okutaki na yowa abi non. Hier j'étais avec Keila dans le centre commercial wana et abalance à tes téléphones chargé, je l'avais vu en train de pleurer. Alors, j'ai essayé de la consoler, on a parlé, après Singa dans Sanda que console. Oh, mais de quoi tu parles? Kaka ndenge ça na makapa na Afrique. Si nous sommes en plein Paris, na 95. Oyebi ke maman ya Keila mundelo wana abenga moi 2-3 personnes ya koyoka. Mais Keila zo lo ba wana o eza funéral na ye to okende sika aboye. Donc ça service funéraire pour que le Keila Keila azali akufa bi oh Keila akufa ku funéraire non c'est asalaki akufa ki bongo na accident de circulation asalaki accident Keila akufa ki sur place asalaki na taximan na ye akufa ki abi c'est pas possible. Moi j'ai rencontré Keila abi non Keila était décédé moi 2-3 personnes attends bah qu'est-ce que la photo ya Keila yo ça va. Arnaud alinga ki kondima te ti ba kei na funéral pena ba kina amona ke oui funéral o pena ezali ya Keila akamwe ya kosakana te abangi makasi tango azongi siko pana bango. C'est ainsi que Arnaud a betela maman na bango maman tala makamona kotala nango avant-hier et soki hier boye eza boye oh maman abangi ayi kuma le kaba boye comme na mwana ngai bakei koluka pasteur na bango pasteur asambeli. Alors, pasteur a ici bango non, bozo ya rona ndenge mabete et ko sala pelo bongo te peut-être le pasteur n'a pas confirmé. Peut-être Nzambe alingaki yo opesa message moko pa Keila. Pa famille Keila. Ba mona ke mwana bango ça akei na souci, akei peut-être la kanda, a sepela kite na liwana. Na ndenge nini? Tala kutseki, tala kumamba. Tala makambo tukutela kango na nzela. Tokoloba nini? Bilinga lingande ememi Arnaud na niveau wana, on ne sait pas. Parce que Arnaud est un jeune garçon et c'est qu'il y a une jeune fille pour na basala futur na ba futur ba constituer futur na bango kasi oyo komi oyo. Pour ça attention. Et ya batu ebele okuta na bango na nzela basala batu normal te peut-être hein. Basala batu normal te. Batu ebele okuta na bango basi to mibali basali ba refena d'ailleurs to beta masolo oyo ba refena bala ebele na batu suku to atekaka na wente basali batu normal te. Salaka attention. Yango wana yo okobima jamais na ndako na yo sans pour autant sambela parce que yebite nini ayi ko zala libanda. Est-ce que comprendre? Est-ce que comme le soleil Arnaud oyo? Il faut ngolo misuté. O to loba kité. To lobi. Voilà. Yaya et pesi pasi batu ba kufi na transport fluvial oyo. Na liko lobela ngo mengete je vais survoler parce que je vais revenir sur ça et en exclusivité. Batu ba kufi. Basalaki na bateau de sauvetage, to bateau de sauvetage te y a pas de souci. Mais je vais dire ceci yaya. Makamo kosomba ba équipement, kosala évolution, ko faciliter transport, c'est très bien.
kosomba kuna ata mutuko ya sika ata bato ya sika c'est très bien mais entretien nango kano rapide oyo edindi ya transport est-ce que basalaki entretien nango ezalaki na bon état ekomi niveau nini est-ce que bato nyonso bazalaki na sauvetage epesi mpasi ndenge bafami bakufi na Kinshasa boye epesi ngai mpasi na kozongela yango prochainement mais botala quand même babato kano rapide oyo ndenge ebomi bato yaya voilà kano rapide oyo ndenge ebomi batu na beach Ngobila. On va revenir sur ça dans nos prochaines éditions, mais là, je veux que autant la kaka, moi, extrait, voilà, la régie nous fait signe qu'on ne peut pas vous montrer cet extrait-là, et ça, available. Il n'y a pas de souci, mais on va revenir sur ça. Pour moi, ndenge batu ba kufi epesi pasi. On n'a pas de précision. Bateau ba kufi wana bazalaki na ba gilet de sauvetage, to bazalaki ba gilet de sauvetage te, mais hélas Dieu a permis que bateau kufa l'image mo epesi ngai pasi oyo mama moko abiki kasi bana na yemi balé ba kufi. On va revenir sur ça la image wana pour faire un tout petit peu commentaire na image wana parce que et tout qui mutema ya bateau et sali pena ma be ya ko sakanate ma be ya ko sakanate. Donc alors nous profitons d'abord par cette occasion pour présenter nos très sincères condoléances aux familles qui ont perdu le leur dans le drame au Samina fleuve Congo. On va revenir sur ça dans nos prochaines éditions. Likambu ya zando ya ba zando esila ba kaso ba image kutu batu bazo zo place bandi côté ka konso nzoka zando esila te. Zando oyo ekolisi batu ebele échanger vie à batu ebele et même batu mikili ya poto ekomisi batu ebele ba mama ebele banda botama teka aka na zando ba perdre ba vie musu ba kufa bazanga position po esika ya koteka susu te ekoma zando ba esa biso bazali ko moderniser ngo. Oui c'est vrai to mona ki pa télévision o zando sili boya ko so ba place console nzoka zando esila te quelque chose ne va pas zando esila te tala côté ya Simona tala zando ndenge koma yango suivez. Voilà, et dans la degré à salité, au moins na libanda ya zando, na yebite je manque de monde milangai na salité ya boy, soki ba kufi, bokoloba nini? Papa elwa ta butu na typhoïde ya ngwa yotambola, na nzela kaka boy. Faites un effort pour na ko soigner ko si sa zando, est-ce que ba ba oteka, ba ça quand même en bonne santé. Yaya Pape François a utayi ko kufa tikibiso jour moko après et pasika kasi ndenge ezalaka baye koluka moyen mpo ya koremplacer leader mosusu ya ecclesia catholique ndenge esalamaka kaka soki papa ya Roma akufi yaya bato bakendaka kose recueillir kotala nzoto ya papa ya Roma tomoni yango kaka na pape François te même na pape Bénédicte na pape Jean-Paul II esalamaki ndenge wana bato bakendaka kasi eloko ekamwisi biso awa bato baye kokende kotala nzoto ya papa wa Roma pape François ba mindele ba ko kende tango ekobi turu ya ndeko oyo ndeko moyindo catholique chrétien engagé akende ko rendre dernier hommage et pas ya papa wa Roma pape François ba sécurité ba empêcher akoki ko kende te kasi tina nini ba pekisi ya kende kaka pa zali moto moyindo kozala noir ezali lisumu ya to sala attention na yebi yango très bien batu mundu balingaka mindele makasi kasi mindele bazalaka na difficulté pona kolinga batu mundu ya si un blanc vient aux côtés de toi, alors ça semblant, le col à lingio, le col à sepel, c'est du mensonge. Ce qui moindo, to mundele akangami na moto moindo, côte à côte, cela veut dire que intérim moko ezali wana.
Ce qui mondela zali pire na mutu mwindu intérêt moko zali wana. Il faut faire très attention. Yango na yiko ba tongo midi pourquoi to yebisaka bana biso que quand elle est noire ou il est noir, c'est pour la couleur ya peau parce que peau noire ezali meilleure peau du monde et kozika pa pa mbate. Maintenant mundele ata bara moyibwe aziki. Asala boy aziki. Bakokara chaleur ou nous on peut supporter de tout en tout. Mais tenez bon, il faut que la basage. Mais bah non il doit être, elle doit être fière de la couleur à peau. Elles peuvent pas, ou ils peuvent pas être complexés la couleur parce que magou et salabon. Est-ce que savez-vous que vraie carte hier, tout qu'on que la vidéo très prochainement, tout ça une investigation, bon la vraie carte, vraie map, carte du monde dans la Afrique, là ça va Afrique, ça va les colos. Europe ça va la C. Mundela baola pena carte pena boui. À comme ça Afrique na C. Europe likolo pour la domination. Est-ce qu'on commis? Donc, et puis si pas, comment ça fait que Moutouaya a honorer, rendre dernier hommage n'a pas pour Roma. On a dit pape ya na ba mwindu, na ba mindele, na ba indien boboye. Ono RSili, mais un peu plus tard mindele musu ba kei kota la pape Roma, nzoto ya papa ya Roma. Et puis si pas si ya kosakanaté, suivez plutôt ce reportage nenge mutu abali ko ça des ordres, bati kaika kata la pape, mais ba boy ti ba kangie, ba bimisi libanda. Amoni pape te? Tala. Cet homme noir a été refusé de patienté plus de 3 heures avec un bouquet à la main. Il voulait simplement se recueillir. Mais au moment d'approcher, 2 gardes suisses lui bloquent l'accès. On lui dit que la cérémonie est terminée. Pourtant, juste après, plusieurs visiteurs blancs y sont encore autorisés à entrer. Il reste calme quelques secondes, puis s'emballe. Il crie « C'est parce que je suis noir que je peux pas dire au revoir au pape ?» La foule recule. Certains filment. Un homme en costard surgit, l'attrape par le bras et le fait sortir de force sous les regards gênés. Avant de disparaître, il lâche « Je voulais juste lui dire merci ». Depuis, les images font le tour du monde. Certains dénoncent une discrimination évidente, d'autres parlent d'un malentendu logistique. Mais le doute est là, des hashtags demandent justice. Et une question commence à circuler. Avec cet acte, certains pensent que le prochain pape pourrait être noir. Et toi, t'en penses quoi? Geste isolé ou image d'un système qui a encore peur de changer? Voilà. Et ça lui passe bah image ya boye et bobo ya mutu ata la papa à Roma parce que il est noir. Donc et puis si passe est-ce que ce qui un jour pape ya mutu mwindu abimi et que akufi ba kobo ya pe mindele ba tala et puis si passe bah image oyo. Voilà, c'était par ça que nous bouclons première session d'abisso, il y a Mokolo, il y a Lelo. Yo mutu la biso ya soko ça le soya ko pesa benga biso. Opesa liso na yo soki ozi biso te komitu musamate tikila biso audio liso na tokobeta yango kaka ndenge ni tobeta yango soko ni totanga kombo tokotanga kombo soki po boyi totanga kombo te tokotamba kombo te nous on fonctionne comme ça. Allez, portez-vous bien, santé de faire à tous. Chap chap et tchara.